Makambo nyonso makambo. Hein? Encore une fois, votre humble serviteur. Nga benga chinois te, na benga le prophète. Hein? Azaraye moko barami balete. Balebika bayaye belé, mais chinois à l'unique. Shadrach Yemoko Ndekolo Masolo, bozala à la découverte. Émission na bino, bo découvrir oyo nyonso eza caché. Émission oyo. Soko j'aime te, soko s'abonner te. En tout cas, la chaîne Nabino Bo s'abonner massivement. Fleur monte, bisogno sotozawana. Place beaucoup à Naomi Ngolela, la Cléopâtre, Kolo Masolo. Hein? Biso sotolanda e boko yoka, basango nyonso boluka bo découvrir. À la découverte. Boko découvrir ce qui est caché, ba mystère caché nyonso. Aïe, aïe. Fleur monte HD TV. Balobi Fleur monte HD TV site oyo buka ba site wana ba site wana bando kosa biso mo trop quoi so lelo to na Fleur monte TV Fleur monte HD TV donc avec votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika nabi boye parce que face B ya artiste na bino botalara face B na bango za nini à la découverte. Je vous invite à suivre votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika sur Fleur Monde HD. Donc émission Nabino Ezawana pour nous Sabino Basango, toujours dans les bons. Donc vous ne serez pas déçus. Donc Babi Shadrach Lebika Nde Makambo Bokoka. Hein? On est ensemble. Voilà, comprenez que nous sommes là déjà donc, dans la ville-province de Kinshasa. Et dès qu'à Bomona, nous sommes dans l'ambiance, en plein tournage avec Maman Boli et Maman Linga, donc et tout le monde ici. Donc, tous mes gros moments, impression à Bango Moukié par rapport à Ndenge Marambango et les Keli Lelo. Tout bandit, on a Maman et après, tout on va continuer na bana. Donc il est déjà là, derrière la caméra, et mon cordon, mon chef, donc Bel Canto. Donc nous sommes là, Naba Mama. Et Kinshasa Raboué, donc Mbote Mama Biso. Ok, en attendant la film, Ndenge Bozo Pesa moi en abino et conseil ya Esika Oya Kokende. Est-ce que l'olenge ya ba maman obino boza les a l'olenge il faut ba maman nyonso bazala kana bana bango basi. Papa, au moni soko boti mwana ya mwasi azambongo. Avant ya kokende pa il faut pese toli. O pese toli te pon tamosu ba o discuter na mbali alobi. Longwa ozubi zalela mama na tamosu ngape na zana ngote. Mwana tamosu entourage ndazui caractère wana. Ozo comprendre yango wana. Mais siko na mama na biso ozana Kinshasa. Ah na Kinshasa ki motema mabe pesa la mingi. Tango yo zo pesa mwana o toli ya makambo e ko bongisa yo na miso ya camarade na yo. Ozana confiance na camarade na yo wana. Na zana confiance na ye parce que to banda bo mwana. Ozo to banda bo mwana kolia na kolata na kofungola wasaki biso to koli na kobanga na te parce que to zalaki na bonzambe na kati na biso pe to zalaki na bomoko to zwana pe mibali te ona sa camarade na mosindo jamais yo mobali olingi camarade na ngai bo to ebisi mobali ya to kuta na place mona nganda tango ya to kutani okuta biso so baso yo lingaki wana ozo mona yo mobali oyo kisona. Voilà maman bazana bato belé bazo landa osiko so ko pesa ba mbote na ona bato nyoso ba landa osiko ngai lokwa na zawa na pesi mbote na ba mapasa mibale na pesi mbote na ba bokilo na ngai nyonso na pesi mbote pe na ba femme forte bazana monde entier na pesi pe mbote na Chantal Bomolo azana États-Unis lisusu naza koyebisa ke nazana mobali moko ya jeune tournage voilà hein mobali moko ya jeune mobali kitoko komone Jansi Tituka donc fashion si bon mone mobali wana ba photo apamba yo moko kao donc ende mutasimbi biso mikolo na mboko ya kini producteur à solo on a venu Adam maman. Donc voilà liboso ya mokili pona maman mais ba si biso pe maman oza spécialiste na makambo etali maboki na mi kokate ezali technique voilà il faut que la technique voilà. Il faut que ka conseil on comprendre voilà. Na ko komi tout à tolote au moins le quoi na zabo nazali spécialiste te po ba mosusu pe bazali voilà. Mais ala kande loboko na modèle ya kobalola
ozomona po mwasi nyonso ifo yoka conseil ya mama na yo na koko na yo nga nakende ti village natal na biso nde esika nakende koyekola ndeni balamba akwanga ndeni bapepaka mbisi ndeni balamba kambisi papa wana toke motisika toza na province Équateur mais na mboko babengi Tuapa ozoyoka na parc Salunga po biso nde batoto na parc Salunga mune sino bike nakende nalia pondu oya mai mo ekopesa nga vitamine na njoto na kepa maboli soki alambelinga nani matembele to alambelinga pondu a mai atelinga siko Thomson pembeni ngaliwa vraiment yango na camarade nga ye tinga na ye bomoko na kati ya motema camarade na te ma ndeko na nga famille merci papa. Merci beaucoup maman, donc comprenez hein ambiance et ça ngana pena témoignage et ça la bien, donc toujours continuer toujours et bouquet bon ici mbote maman mbote papa vraiment on a nyonso et salami awa et puis na o eloba mi awa oko loba na nini na lobani o esalami awa ezali ka démonstration ya boyebi voilà olakisa ke eza bosala esalemaka mpe ekosalamaka kaka ata tosimbi banzete. Est-ce que oyo bino bozwi to oyo bino bobakisi na mosala na bino est-ce que bozwi mpe chance ya kopesa na bana to baleki oyo bazoya na nsima na bino yango mosala oyo biso mpe batangisaki biso bapesi oyo boyebi oyo biso tokomi na yango oyo mpe bana oyo balukaka biso mpo bayeba mpe mpo bamekola mpe kosala ndenge biso tozosala so bapusani pembeni toboyaka kopesa bango toli te topesaka bango toli basala mais bamosusu bamonaka ke bamikoka bamiyebeli na ndenge wana batunaka kotuna eza lisumu te to kosenga liteya ezalaka nango lisumu te mais kopesi biso libaya ndenge moko na mbanda ozo comprendre tosani moto so alobi amikoka na ye tovandi tosani maintenant tokoki koéchappe te actualité oyo toza nango lelo vu que moi matanga moko paye lisusu d'autres kopeda déjà mama Chako tomonaki ndenge bolelaki nyonso papa na biso pe kadiombo tomoni ndenge toleki et aujourd'hui to perdre pe papa na biso mususu na kombo ya Gimario tango bandeko ya bino ya musala bazotika bino boye bino etanke ba mikolo etanke ba yaya etanke ba maman ezo sala bino ndenge esa biso esengo te ezo sala nde pasi na motema mais biso tozo senga ka na nzambe ozoyoka na nzambe esuka tokolela kai pa nzambe tolele pa bato musu te jamais. D'autre part, okotala pe baninga bazokende toki kolobaka ki wana ezali mabongisi to ezali na kati na boyebi ya nzambe ye moko mutu ayebi yende mutu akelaki mutu yende mutu ayebi mukolo nini mutu akokende parce que kobotama nde toyebaka kobotama toyebi ke na botamaka data songolo na botamaki na mbula songolo mais kokende toyebaka mukolo wango te wana ezalaka secret nzambe abomba ye moko bien sûr tozaki na baninga tovandi na bango boseki ensemble bolie ensemble lelo yo batiki bino donc eza neti boza na kati ya bwatu te bozokende bato ozokende bokende mutu na mutu aza na libongo ne akoakoste nde yango wana tokoki kotuna nani tokotuna nzambe te parce que ye moko nde mutu ayebi ye mokeli mutu ayebi nini asalaka na bato na ye. Merci beaucoup. Donc tellement que nous sommes dans l'ambiance et tika ba maman va continuer ça musa na bango to kesko to kutana ye moko mwana ngo o ba pesa ki pe conseil to meka pe osola na est-ce que quoi appliquer yango tu ezaka ka ekotia webimi kuna. Donc on avance petit à petit. Voilà, toujours poussana malembe toujours ya. Voilà. En tout cas, muta beta libakute muta siligate oh pesenga mukongo oh sada glebiko kende bo poanité toi na carte ambiance et toi na tournage donc bon bien papa ça va yeah ça va Kimia ali
Imiali. Voilà kini. Imiara Frizala. Voilà. Il y a tes fans qui te regardent déjà. Bon, il y a aussi des gens peut-être sous plus vraiment c'est que vous êtes. Ce qui vraiment que ça moi en moi synthèse même qui est moi résumé qui est par rapport à yo et bateau pe ba Hollanda et belé peut-être ba inonté ba découvrir yo les sous. Moi c'est mamie. OK. Papa venga mami bolingo pona kombo mama baba bazu mami basangisi bolingo na kati ndezaka ke na quartier mama mo boye balobi zalaka ke mami mwana mama boli to basangisi on se retrouve mami boli c'est moi. Cette ambiance là il y a côté na art to kozwa sentiment ya musala ya maman et bande quand non depuis pour moi na biso koli na kata salon to koli tobotami wana tokoli wana ezali jelo mo ezalaki nango déjà donc ambiance wana ezalaka kaka donc yebaka ke mwana ménisier akola mpena na méniserie oza nde soki alingi yango akoma ménisier epuis ezalaka mpe lo mosusu ezalaka na kati na et même droiture ya maman yango oyo mpo ozolanda ti lelo yango katosa parce qu'on a remarqué pas mal des artistes et surtout Bino Banabasi aujourd'hui il y a de buzz, il y a beaucoup de choses aussi circulent dans le monde d'internet, les lobbies surtout. Mais on dirait côté on dit moi comme bozo kota penzate na mambo. Nalingango vraiment té. Nalinga peu visibilité té. Mais toi rabattre visibilité toi na choisi to makaka. Nalinga peu polémique té, on peut se retrouver dans le monde dans la té. Est-ce que quand tu as quitté Kinshasa pour l'Europe, tu t'es dit que petit place sur Okinde, on toujours tendance à continuer Moussa na yo, toute place au Komaki, il y a ici des gens qui motivés qui toujours au continuer Moussa là. Il y a tant que poto, nous avons une idée on a té. En tout cas, pour n'engager ici nango pour non on peut pas sur bandira té. Pour ba misala théâtre ça passe ça facilité. Au 5 sabat surtout na poto, il y a une chose facilité. Et nous avons motivé à ce présent V12. Pour y aller à dans l'école V12, ça a le roi frère parce que il présent moi la groupe salon moi et to yeba nene banda awa to compéto dans poto to kutani quoi la musa kinga yem to no tinga na scène y arrivé des fois na boya mais yem to na kotindi kanga kwa la musanga donc c'est V12 kwa Nzambi fragile. Voilà et tango la musuyo a pesio goana au côté sikona mambango est-ce que ça va? Maman tozala déjà donc nous allons na zonge déjà donc tozala déjà est-ce qu'il y a une différence de retourner kuna na balbiso tourner Kinshasa la différence est belé awa muto ape so temps est belé mais biso kuna na misala na bana esprit na comment je peux dire l'emploi du temps na biso ezala vraiment participer aucun artiste a joué pendant une semaine ne bat bazalaka une semaine ça tourner il y a ces ala bon côté biso msuto tunaka na ba week-end parce que nga pe na mère de famille na bana donc to tuna mingi kana ba week-end et tout ça là mais so bana ba congé les to tourner na biso pendant au courant de la semaine to tourner. Ça vous fait comment? Vous êtes en Europe? On a bino artiste na Kinshasa au continent internet si boy yekuna sala ki boy yekuna zongisa ki boy ba actualité wana bino ce que ton bozaka kuna boyambaka ngonde ndeti ngala mona ngondeti ezala ba beza mutalinga se faire voir quoi so ça problème mutu internet eza tribunal te to abande ko moni na musala ne biso to fana ba maman biso to na rolo bateke na lobani et comment loka bana tata mona mama moko omona ndenge to fana na groupe salon ya riva ke na mona tata moi c'est un petit mais na mona mama bomengo omoni ngana poto na so na problème eza na bana nga mama bomengo mutaka katela nga makam pona olaksa mu wana nde to koli na kata groupe salon omoni soki nga za problème ninga na obenge to sora ndenga kala tani Karine Pala wa mama leki na biso so na yebo na kenola la kuna so aza besoin voiture na bengi ba pesinga voiture
au moins groupe ça on est 500 biso donc là on sent amour au moins tambo kuta na musala chaque jour et les qui kutu na emso sala une semaine mi papa abilote mais au moins na moto botourna na donc biso kola bon donc na senga ba za na amour to likambo ezali to kuta to so to bato. Voilà, tu couture en plein tournage, c'est quoi déjà le titre du film? On est à secret. On est secret, mais bon, on a tout ça, ça na groupe océan, tout ça, ça. Tu es pe na kinto groupe a ezali, et on tout ça comme ça là. Des cas ezala, car na ba bel canto, tout ça wana tout potana. Quelques dédicaces, t'as battu Alandio. Yeah, na ope sa mbote na ba masa na tout. Non, la charité bien nous donner commande. Na muto atindi ke na ya koto mon mari Charles Juju Lokaya et mes enfants Mary, Manouach et Mordecai. Et na yo kitasuko na baninga wanga. Na pesi Bob Mbote. Na pesi Mbote. Na yo kopesa peli susu Bibish Mayala. Judith oya Fataki. Wana ba Judith na Fataki. Ba to sa mo présentation bon avant na ya. Na pesi susu ba chale. Na zongi so mo sisi. Mo te be na mo sisi, Maria, papa Simon là to bundane na scène. Papa Simon Mbote. Na ko pesa su bande ko nga nyo Afrika. Mbote na bana ba mama na nga nyoso, mama Linga Mbote, mama Boli bisous, mama Bomengo bisous, mama Bele, ma jolie yo abiso, o alembi. Na moi na biso Johnny, na zongi, on est là autobote biso bébé aboti ta maman 6 filles, ayo sur ça na moi mobile. Donc on est là ngai na pesi Mbote, moi c'est ma kasi. Donc après c'est battu son beauté na obike na ko santé maman Sophie nangai conseillère nanga spirituelle nyo surtout yé maman Sophie Kasengela donc na bo santé oncle Jancy ba wa support nga na kini oncle Marcel donc famille nangai na bo santé ba semeki nanga na za nana des places na sandi tozana ye donc ta support nga na mwana biso Moïse. Maintenant, si on a pris bango bambo tebele, Enoch, Chuli, na ozang sate, na kiti na Paris, ya Claudine, na toze bele, na so bala maboli baze bele, na kobo sate TJ Bolingo. Donc le partenaire, TJ Bolingo le partenaire, c'est mon petit frère. Et donc partenaire, on a pris ba bisou bele, Maëlé, donc voilà, azalora li passe nanga. Maëlé muntu boss. Wana bala mamboli unotanga wana maele mutu boss ya sakana te mona Suisse so lingi bambonga ba Suisse wana trouble mutu maele mutu yaya utoko sa 50aire yaya zai na 50 ans na ye na présenter sous na yesu kona ba bon anniversaire yaya to linga ko mingi likonzi ya famille donc Christelle Chituka Leki na biso na Belgique. On m'a pas la mavoli autobote so bébé. Donc Christelle na Yves Mbie. Donc bisous. Noland na ngai ya titi na partenaire. Donc bango tout wana donc ndeka bomu ba kanga suki bozinga ka boye. Donc to bi m'appelle moi naturel non ngai ekenda bongo bouger ba pasali impact na poto ba tnos balali kao star ya kiti na terrain mami boli ne makambo ba donc akiti na conteneur donc deux fois t'es star na mikili tous les groupes théâtre la poto koti kao pas une star na bo sanité batinyo surtout ba bisous ebele que ça ka musala mais pas musala tapé na mamuto sala Karine Pala yonde donc bilamba nyoso na ya na on la poto obomona na lata ba film ezea c'est Karine Pala et puis son alobi likamote na lokuta pena moi mabe président V12 Kwanzambi mon frère donc Kwanzambi donc musale sami kitoko awa donc on continue on a mis donc maintenant pour finir une dernière question est-ce que ba conseil oyo maman pesi oh ça les là tout ça là té ndenga film na ça là on makasi
Qu'est-ce que le but au même ça filme maintenant ça là on m'a quasi. Voilà. Pour maman le but na ça ni quoi ici. Ta kalinga quoi ici na ça ni donc ça là on m'a quasi. Nanga profiter na loba na petite sœur nanga Sarah. Sarah linga mona Londres tango. Après ça va abuser belle na chérie na yo. Je t'aime beaucoup ma petite sœur. Voilà petite sœur nanga oh me kana eli. Voilà na petite sœur nanga Sarah linga. Voilà, merci beaucoup. Donc nous sommes à la fin, c'était là l'ambiance de notre tournage. Donc donc baolanda biso na poto groupe océan pe ya kini ezoya makasi donc po biso moto kita to sala ke musala esalama président pe kata oya to ya biso nyonso nde bomona biso kaka biso nyonso ba Judith bato nyonso to papa Simo toujours préparé to kita na kini donc bozwa déjà ela wana kolingaka déjà bato kini po toza kosangana to sa tozelo moko nde mobuta loba papa bo moko mama bo moko nde veduzibe moko kini na awa eloko mo liboke donc eza te ke bomoni yango bozape te on est là puis toya frapper makasi to bundaka na monde internet to na bino maele groupe océan kini ba travailler ba répétition na kutu ça ma bien donc ça les a tout béton. Déjà on confirme que bientôt là tu vas payer mariage et à Ambrosio donc Kalaté. Félicitations félicitations à Ambroso, félicitations pe na Judith na Fataki baba na pe na poto on peut ba membre groupe océan. Merci beaucoup, nous sommes à la fin donc si cette émission vous a plu n'hésitez pas donc de s'abonner massivement sur notre chaîne, vous ne serez jamais déçus. Donc si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver pour un autre numéro, moi et mon invité Nadine et maman Nadine Bambo Tebele Sikoza donc à chaque fois na yaka baba fan nga balandanga na groupe na TV awa na toleka na digital et bandanga digital Congo imtakanga suta na yaka imtakanga abinanga ya mami bunga na lobate na etikata moi parce que nga oyoki su soni loba batunaka ça va soni fait Nicolas rapasi natikolo obaka batuna ta kombo na kaka babengi kombo na nani Vanessa. Comment est Vanessa? Mona Vanessa. Na peska mbote. Na nokola ngai David Purance d'Angola. Na mitoza na France. Na pesu mbote na nokola ngai Gilo Onoya aza na États-Unis. Na pesi Dorcas Senga aza na États-Unis. Na linga bon makasi na yana kanga. Voilà, je sais pas si tu veux m'en dire. Voilà, nous sommes à la fin, donc bye.